nazozwa mama na zoome mwana ngaka na koteka matuko kosonga na tosonga bango bakutanye bakangiye babomi mwana kai ngatu nazalaka te na monga kula babomi ye batumbi ye babwaki ye na mai bapeti ye na masasi akangiyo kaka 100 000 amandi komanda ya Jemi Liboka zwaka kaka 100 000 wana bato basalelo te soki na kati ya lupango mwana vandi ayakangiye ntango kokende kuna oke kodeklare mama 100 000 soki eza te mwana kobima te ti okokende na 100 000 obimisi mwana sikone tolali tolamuki makambo ezo continue car moyen toteka pele zate a na proke moyen zate na suki kaka wana FADC awumela libela na libela libela so bazoza Jemi Liboka babenda ba matoyi tobeba police te tobeba FADC te me bayeba ndenge ya kotambolela makambo nini eleka kuluna kuna na se kuna kuluna kuna bali kotika masasi kaka kokodi beti bati masasi kuna na se akangiyo kaka 100 000 amandi komanda ya Jemi Liboka zwaka kaka 100 000 wana bato basalelo te soki na kati ya lupango mwana vandi ayakangiye ntango kokende kuna oke kodeklare mama 100 000 soki eza te mwana kobima te ti okokende na 100 000 obimisi mwana sikone eloko nini ezoleka eloko ezoleka awa antoine tozali na kuluna makasi na miniti okuluna ezala nango lisusu te bana biso bavanda bango kimia mais eza na basoda moko batile biso bapolisie moko na kibambi kombo yango nini Jemi Liboka batile biso awa donc tokoma so tovandika biso baparent omona bakoti briske donc bakomi kokanga bana mibali masasi kobeta donc moye kubiso bamama toloba eza te mais toza na besoin vraiment batile biso kimia donc batie biso kimia batie biso FARDC même na balabala na biso oyo batie biso FARDC tolembi toyokaki ke lobi babomaki bato lobi babomaki batu babomaki te bato nde bazoki masasi bango kuna oyo babandaki nde bazoki masasi bato mibale na liboko na likolo toza kimia te donc basala biso koto moto asali biso intervention FARDC bapolisier ya Jemi Liboka bango nde bazotumbula bato koto bazolanda bana koto babetaka bana koto bakosala basala yango wana babomaka bato babomi deja bato ebele mama mwana azalaki victime ya makambo mwana nga azali kuluna te mwana ngai bato nyonso tuna toke bayebi mwana nga azalaki mwana mokie mokolo wana akufaka nde mokolo akosala 17 ans akende koteka matuka nga ateka matuka na nga mwana nga akende koteka matuka kosonga na tosonga bango bakutanye bakangi ye babomi mwana kai ngatu nazalaka te na monga kula babomi ye batumbi ye babwaki ye na mai bapeti ye na masasi mpona bino siko bolingi lete esala nini bapolisie oyo ya Jemi Liboka na batundula na bango Jemi Liboka na dodo wana azolia na ndaku na nga azolala na ndaku na nga azosukula na ndaku na nga akomisi mwana nga enemi yefragi wana akisi nanga makambo kasha Jemi Liboka kufi ozonda toza pota ba Jemi Liboka na te kala 100 000 oh boy chaka kotela ngaya baba bambuza koto mwana uta kosi balisheti mwana uta zana bana ndaku mwana uta akaba mafuta kuluna nafuta 200 000 ya mama 200 000 batika kaye bakita ndolo
bakangi ba jeune garçon koto ezalo bunda te yebi ma plaignant ya bana bino poso na bino eza bazonga sute mama saki boye toleka solekina saki sola botolo kodi bazome éclairé o basiba machine misala bango kokala biso bana basi koviola bana basi kobotola bana basi bakodi bakende na mokonzi na bango nango ya kata na liboko bimaka baplaignant ya bana koto toana besoin kende mpo bana biso ya koto oyo babunda asu te bapara na bango bakotisa bango deja misala bakota bagarage to babundaka lisu te me tokompona te basoda na bakomasi bauti kipambi Jemili Boka kipambi biso na biso bana basi sala na bango batika mambo akobunda me police azaka yake ifakanga bango kaka po azwa mbongo babunda na bango sute tokoma les tambola na god ndengo lingi leo batu baola musakana ezaka la police liboka wana la police wana batika bongo bakende la police Et bonjour maman. Lobo zaki victime à makamuna. Ana point oyo me. Eloko aki lobi ezaki nini? Bana za kache bavandaki. Jemili Boka baye ba menacer bango. Menace wana ngabilo no se sopanaki. Bile biloko ya 66500. Mais na sepelate. Kache vandaki kimia. To sepela fa de se bazala awa hapo kache kache kimia. La police a imposé na bango te. Dona, ngana na loba. Wa mweko boma ngai edepane pana yi. Mais ba konjina biso bazana kata kache ba fa DC, ba ocha kache kimia. Mais Jemili Boka nde ba yeko tombuza kache po ekoma na beta tuto komi na oyo. Koma oyo to mona ngokala. Ozana. Lobi ngabilo no so sopana yi awa na za agency te. Abane bena kache ba kufu ga makambu oyo. Madocha na sepo to vana kimia. Sikoyo zo senga nini na bakonza mboka. Nazolo bawe bakona mboka bande ya bajemi. Bande ya bajemi fo kimia ezala. Bisa tapo ta bajemi te matapo ta fa de swaza na kache oyo. Banda ba kache banda ba fa de swaza na kache banda kimia. Ba police banda koka ba yankete. Mais ba fa de swaza ba koki ba yanke kache bene banda kimia. Ata ba yanke na kache oyo ata yanka quelque part. Muna sa sous des autres à la raté. Mais bango ne sous ba ko tombongisa bango po sa ba des autres sa ma sous lobby. Ba boya bongo. L'éclaireur. Ba ba di progrès. Oh banani oyo banani. Ba mettre volontaire te ba bango te. Ba continuer ba sala musana bango po sa ma bien. Merci beaucoup. Merci. Mwana ngai ya 8 ans. Mwana nga komone olmi. Atanga kanekola makamba na Kilwangu. Promoteur na bango makamba. Mwana nga baso beta bale. Beta ko beta bale bana ba beti bale ko bunda. Yo éclaireur bande ko le ko kangi mwana 8 ans. Ozuli cheta le couteau lati si mwana. O filmer mwana na futa 200,000. Mwana 8 ans sa minera lala na cachot. Na kiana butula deka na Jemili Boka. Mwana mo konzwa sa kuno bakangi ye. Ba otika ete. Pour asibir. Pour pas sa para. So yebaki mwana sa mwana ye. Angala lise na cachoté. Ngai mama de na lala te na liate. Pona mwana na bisa 200,000 na futa ye. Yepe akita loka ba na ba éclairer be ba sodate. Baba sodate be kana so baba kuluna. Baba sodate. Soda za na poster yo. Biso la population to ki mapala no bo bikisa biso. Mais yo sodo comme que so yo mapoko na poche bote ba téléphone oké nango jamais. Biso to ki mela wapi. Nati mwana uto bokela na cacho ya sens.
président zula biso solution pour la gemme tolingi so bango donc boza pour ça bakende batika faire de ça musala na ye faire de ça battre la population faire de ça battre les congolais merci maman na veni na biso awa vraiment tozene sengo président Fatim Betwati Lombo vraiment to féliciter ye dans le sens que tindi biso ba faire de ça bayaki awa ndenge bayaki awa vraiment kimia ekotaki kasi insécurité et outil na ba policier oyo ya libulu ya policier libulu kuna jemi bazokanga bana mike bazosala bango des autres ko tia ba barrage batu balekate ko kanga pe ko boto la mbongo ko boto la bagone alors c'est pour cela to benga ki FARDC akende ko sala intervention kuna yango bakende ki ko sala intervention alors bango ba moni ke intervention ba sala ki ba bundisi bango lisusu alors ko bundisa ba bundisi yango ba yoka ki masasi beta ki dans le sens que to benga na bango bakende ba tia ba mususu balongola wana bakende po wana basaba tu mabe bazokota ba sécurité na carte na makala yango to boyi na biso yango wana ozomona batu bakomi parpillé donc cause ya jemi wana yokana biso mama ade ozabu biso to yiba asute aba miyibi tu bakima po bana batie biso ba FARDC so koma nini ba veo bazaki koto baranki na bango so baswana na mutu bakesanga na bakibambi gengi kuna so be kilosni libambi so liboka kuna bayaka boko boma biswa bawomi da oda deux personnes déjà ngai bakanga victime na uti copie na ebuna mata veni bonzoka mamboleke na moyi ngai ebate bakanga bakina na kuna badiembi kanga meba o tuobo badiembi kanga pena boye badiembi kanga to monika bakaba kibambi ka wana so biso ko toto za batu balobela biso te abiso mali kambata ba boma bino boye ba filmete ba loba pete biso ato kufela fort chaque année to kufela ka batu kwa nini barankino balukila biso awa biso mo bakolo makambo tebi bitite baluka biso barankina na biso to abana kroke mais mwana so ko azaka atikaka asala balwenge ayiba ka bundaka asala mamba buzoba donc pour na bino bozo senga intervention à faire des ça là partout pour sécuriser fait mais ko to bataka point show batia biso ne ba faire des ne abazande awa ata malunga ata awa abunde bien ba mona bon direct bango boyela bandaka mabulu omema mabulu za basisa libulu bayaka mwa bapombe bomba mine basie wana soza kidiba ka botemi ka ba kangio soza mali chance bake babomio na bade na libasi baboma batu oda ba 3 personnes ya ngo babomia te kilongo wana abaka sute kilongo aboyaka su pona FARDC mulinde kota kimia kotoyo okuluna okoyiba mamutu aizaka sute ka bonka ne mutu bomo le biso ka mabe kilonga baza gaule Franki na gaule Franki FARDC comme pour ce wana lokambe wana lokamba azaki FARDC abisi yatika makamne kunani ona este kuna aya apona maladi na koma osangana ba policier po bomaka biso awa chaque année to kufa kaka pona bato o faire des satiens boko pona bino boza po ça ba libérer bango to ba kende pona libela jeune ona katana loboko wana bakati yango na makamususu koma ka suba kanga jeune ka bo suba kende kuna ye ka soye me loboko ba salanga bango ye yibi ba zo ba beto fimbu mama abanga ba boma ngaya abanga ba boma ngaba bakanga ngondi pe balinga maboko boy bakanga singa tina kingo mena utina nga copy na nga na bino na to azanga na ba botola ngango ngaza 4 bana ndobenga na 4 bana futela palais na responsable sala mabete ateka pe na kapela ateka tabangulu soso dans na quartier ba kuna bazate aba kuna basute aso mutu mabaza ta ba pende ba tembu ba responsable jamais ko na ngaza mutu mabe na tema na bango batula be moyena loba boy e simba mutu mabe benga balinga te nakangi dena kangi boye eza po anini bapandinga bilo na sunga na te kaka kuna kacha za asute so liboka te kuna ngapo bokete des ordres te bana bavanda ki kimia de ba FARDC bayaki na nga bapandinga idendo bide ya 87500 mena alo baboye so bazoza jema liboka
babenda ba matoi tobeba policier te tobeba FARDC te mais bayeba ndenge ya kotambolela nga na dépense makasi nana kozonisa dépense oyo aza te sikoyo nde naza bo nakangi na air nini natumbi babiloko ebeli te nakobesao na ndako nalobaka te nalobi nalobi mpo ezwi défense koza biloko na ngai quartier evandaki kimia bayanki bazali na quartier oyo batiaki kimia mpo bafadesi bayaki mais bajemi ya la police baye susu batomokisa su bayanki mais bato basauve biso eza bafardc en tout cas so fardc elongi na quartier oyo senga quartier navanda su te nakovanda na lalu jemi awumela na nini fardc awumela libela lobanda ya komanda bartaza mpasi azali ayoka ngai na bakomanda komela osikoyo soki bango azalaki te mbele mabe ezami ebele mingi bakufi awa iti bazanga bakombo po eleka deja andi mama nalobi te ke na kritike na polisi te na kritike FARDC te mais la police tokoka te toama ya lei atikaka na terrain mpo bango nde basimbi biso polisi akende FARDC nde atikala toboyi na biso polisi balobi awa so bakangi bajene bazoboma bazoviole eza makambo solo biloko biso liga FARDC mawa so polisi azoa mawa surtout Franki bapolisier na l'éclaireur na bango oyo bauti okanga siko bolingi basala na bango nini Merci beaucoup de me donner la parole. Moi, c'est le chef de riz. Je m'appelle Pierre Toulomba, c'est le chef de riz de Louamba, le quartier Maboulou 1, la commune de Makala. En tout cas, ça fait très longtemps qu'on a oublié ce genre de choses. Très longtemps. Depuis qu'on avait amené les FARDC ici, le calme est revenu. Et ce genre de choses, ça fait beaucoup de temps qu'on n'a plus revu. Malheureusement, c'est hier, il y a la police qu'on appelle l'Iboka, qui sont descendus ici pour arrêter les jeunes garçons qui se promènent. Ils ont arrêté quelques garçons. C'est comme ça que la population, les enfants ici, on appelle communément, qui ont même laissé les colonnes. Ils ont réagi, ils ont suivi les policiers jusqu'à arracher les garçons qu'ils avaient retirés. Heureusement, nous avons appelé le FARDC. Le FARDC est descendu. Il y a eu maintenant une confrontation entre eux. Vraiment, nous sommes vraiment désolés. Des actes comme ça, ça perturbe la vie paisible des citoyens. Maintenant, pour les gens qu'on a arrêtés, qu'est-ce que vous avez dit à propos d'eux? Qu'ils retournent encore ou bien qu'ils partent pour du bon? Les raisons, c'est... Ici, c'est comme ça. Hein? On arrête n'importe qui. Quand quelqu'un se promène, sauf peut-être nous le vieux. Hein? Non, pour les agents de l'Iboka que vous disiez... C'est leur habitude. Souvent, ils viennent prendre l'argent pour demander 100 000 là. Et là, les soirs comme ça, ils sont dans les maboules là-bas, ils sont en train d'arrêter les jeunes garçons qui partent au travail. Souvent, ici, les jeunes ici sont des maîtres d'œuvre en ville. Hein? Okay. Ils font des petits travaux, il y a la maçonnerie. Ils sont même après des porteurs là qui portent en là. Souvent ils viennent de ce côté ici. Alors quand ils sortent à 5 heures là-bas pour aller à leur travail, et ils se profitent à faire les scandales, ils arrêtent tout le monde. Et puis ils les rançonnent, ils demandent au moins 100 000 à chaque.
Et les gens c'est devenu une habitude. C'est devenu une habitude. Donc quand ils dorment un peu, ils n'ont rien à faire, ils descendent pour ramasser comme les gibiers, hein, ramasser tous ces enfants ici pour aller rançonner les. Voilà un peu les raisons. Soit hier ils ont eu des problèmes parce que les garçons qu'ils avaient laissés étaient un peu capables de paniquer tout le monde. Maintenant, pour le FARDC, ils sont venus faire l'intervention. Pour vous, vous voulez qu'ils restent ici pour du bon ou bien qu'ils puissent partir? Non, en tout cas, sans faire d'essai ici, la guerre va revenir. Vous n'avez pas vécu de guerre. Hein? Ces enfants sont des mauvais, ces enfants ici. Maintenant, depuis l'arrivée de FARDC, il y a vraiment la sécurité. Donc, les jours où ils vont partir, en tout cas, vous allez encore vivre les scènes que vous vivez. Donc, pour vous qui restez ici pour du bon, oui, pour sécuriser la population? Oui, sécuriser la population. La police, non. La police est complice avec ces enfants-là, des vagabonds-là. Ils sont complices avec eux. Ils envoient de faire les troubles pour venir rançonner, prendre les biens détruits et puis piller. Voilà un peu ce qui est.